Bonjour, bonsoir, euh, ça dépend ya Air Roland Biso et bienvenue dans notre émission Pesa Eloko Ozo Eloko. Vous allez présenter dans Pontu Shopping, bel homme. Euh, lelo tolobela surtout makambo oyo ezo se passer na kati Kinshasa. Et toyambeli bino euh, une fille euh, qui est très connue au nom de Pete Pete. Oyo akolobela biso makambo oyo ezo se passer na ba internet euh, euh, concernant ba vidéo ya Watanabe. Euh, bonjour maman. Ah bonjour, bonjour shopping. Boni. Bien bien. Voilà, beta. Ouais. Ezalaka déjà boye. C'est bon. Donc on ndimi ko répondre na ba question na nga nyonso. Pourquoi pas ah, D'accord. Eh, lelo tolobela concernant bino basi ya mabala. Donc bino basi ya mabala tolobela basi ya mabala. Eh, ma basi ya mabala vraiment décevoir biso mibali. Omona mwasi ya marié mais mama osala esepisa bato te. Euh, concernant ba vidéo oyo otali déjà ya héritier Watanabe na mama Grâce elobeli yo nini euh, mama Naomi pardon bon elobeli ngi eloko te parce que babi pesa eloko ozwa eloko elobeli ngi eloko te nga na okamwa nde bato baobeta lisolo yango lokola nde mbula eye na mosika héritier aza mobali mobali asambwaka te so totie mobali akotambola motakala banda ti gombe bato bakokange te bato bakolande te bato bandokamwa kaka oyo oh, vrai jour ndenge atambola motakala boye mais soki mwasi atambola motakala na biso ndenge maputa ekobima na bamama mpo bakanga ye mpo nini biloko esangwa me mobali asambwaka ne te nga na okamwa ne bato baobeta lisolo ya wata a mobali ye nde mwasi ayi komitika epa mobali oza na yo euh, pour mamu wata asali to makambo oyo ese passe wana na ndenge wata na ozwa video oza no pour yango naza pour yango te naza mpe contre mpo na makambo yango te na na katikati mais le problème eza ke naokamwa nde bato moni na minute osali par exemple ke céline na euh, beyonce ou bien na na nani na mission nani Arkeli Arkeli basalaki yango bango batrouve yango normal po ba baaméricain mais donc trouve normal par rapport ya culture na biso donc na culture na biso eza nango na culture na bango ya nango normal mais biso toa babantu mwa respect wana ya ya bonzoto wana ezalaka vraiment mais ntango mwasi deja ndimi basambwisa bango neti biso par exemple tosala émission oyo basanta kuko eza na bafille mosusu base respecta eza bafille mosusu base respecta te otala biso omona mwa mwasi aparvenu kolongola bilamba atikali na kaleso apamba na mabele pwelele mais nga jamais nde nabandi santa kuna nde naotikaka jamais nakolakisa libolo na nga na émission nosango te parce que nini naomipesa valeur eza mpe lokola basi mosusu mpe ya mabala mosusu base respectaka mosusu mpe lokola moniki abali amikotisi na range ya bacélibataire lokola bafille oyo babali te soki owa koenvie bato owa koenvie par exemple mobali kufa te na bandoto na ye ou bien te na barêve ke oza na mobali na yo aboka ana balar mobali mo basolade ya bien soki obimisi ye faible mobali olela te ke mwasi nanga babeti ye te soki obimisi mobali faible ke lokwa asibaka yo te katani eza ya elengi te ale oke sikoyo epai ya watanabe asiba yo moi kosala buzo omisopisi grave bilo ya bongo fo bafille oyo kutu ya ntina te bakosalela ya bongo deseli mabe obeti libanda fort de oyo mobali no wana yango eh? balobi ki mobali kutu aza honorable mobali aza na bambongo ebele quelque part omoni mpe bino basi ya moko mpe ta mosusu mpe sur le plan betazol jo abetaka bien te yango omoneke yaya abetaka ne bien yango mipesi pa yaya eza bongo le problème eza nini moi na fille nde toza boto tobalanaka deja mwasi na mobali eza lokola tosignalaka deja mwa baparti moko boye ocomprendre ke ngai nini aza beti na bali mobali oyo mabe malamu problème esengo nyonso tokabola napesa conseil moko boye mingi mingi bafani na ngai bolandaka bemission na ngai pesa conseil moko mingi mingi bafani na nga bolandaka émission na nga boya petepete moko ya moluba nalobeli à propos ke ndenge nini mwasi akoki kovivre na mobali na kati ya ndako ndenge nini mwasi akosiba mobali na ye ndenge nini mpe mobali akosiba mwasi soki omoni ke mobali no akokaa te landa émission na nga okozwa mayele ebele mama nayebi te so oluka nini parce que lelo oyo ndenge osambwe oyo mobali nde moto asambwe te wata aza ne artiste eh, lobi omoni mpe na libuma osali na ye mpe bato babini yango mpe eh. wata asambo te parce que amobali mais eza sikoyo mingi bandeko na biso ya basi donc ntango abali déjà il faut azala mobali na ye yango wana te. mbongo ti meke ndenge aza na efalaki sikoyo azala na mobali na ye bafanda moni eza na soki ezalaki ke akangaki ye mosalaki na kwiti ye moko alinga se défendre ke ote oh, chéri nalalaki nazalaki na kwiti leye akangi nga foto mama niar na niar kata na likolo esangani boye osibana eh, wana te mobali yango ataki zenga tanga soki famille na ye baoboya yo eh, lelo otula mpona eza elongi no mpe tekami lisusu mpe naomi succès aza nango aleki na shakira na états-unis na minute mais oyebi ke euh, quelque part mpe bien sûr ndenge euh, naomi euh, lelo video circule mais aza nde mwasi naomi courage courage wa mwasi dans la vie esoki wana te donc quelque soit mambo eleki nango mais la vie mosusu ezali econtinue nango donc courage mais ntango oyebi koza femme mariée donc ndenge petepete azoloba faut ko se respecter mais quelque part kopesa conseil na bahomme marié eza mpe bacause oyo basi na bango bazokende koluka libanda ata mosusu mpe yaya abetaka bien te momi bakoluka nde libanda eloko oyo nalobela yango mingi omoni mission eza kaka te ke sans tabou kaka sans tabou okati bilamba olakisi mopende obini eh, bino mibali bolingaka bongo eh, mo bolakisi mabele eh, bino bolingaka bongo mais ere mo befi tokende na bino mpe na baconseil le problème eza nini ndenge lelo so na bali mobali oyo obala ngo asepela premièrement no na vrai chéri naa na nzoto mpe okesengeli ke mwasi mpa nango naa nango namikumisa mpo na sile nanga nzoto mwana moluba babi makolo etonda babi mwana atonda babi makambo babiloko ya likolo na yo yo esalanga plaisir so yambi petepete parce que alobaka makambo eza ya solo tala kaka yo moko eh, tala eh, biloko ya boye sikoyo ndaka nini aza nanga boye sikoyo nanga posa obala te nanga pose te mais le problème eza nini mibali fo koyeba osala bachoix ya bien olingi no faux chéri obali no faux chéri mais yeba ndenge osala ye po ake akima ata bima libanda te eh, likata ya nango bien na likolo esiba na masenge normal tala banzoto ya boye eh, pesa eloko pesa eloko eloko nango sikoyo parce que mokende déjà merci na conseil opesi ba femme mariée na ba homme marié euh, peut-être peut-être tokomi vraiment presque à la fin ya émission na biso euh, nayebi ke prochainement tonokoyamba yamba oyo apo tokende mosika vraiment peut-être peut-être conseil nini oyo ya suka oyo message nini bakoki koretenir bafemme mariée parce que euh, mwa conseil moko na makambo oyo outi kose passe ya ndeko na biso musicien na mama wana donc mwa conseil moko ezala mwa bien quoi euh, conseil na ngai napesa bino mingi bafani bahomme marié na bafemme marié non nabali te nasemba te mais soki naopesa conseil ondenge nazala marie le problème eza ke maman omoni eza na basi baza ebele na monde ebele poto kin monde entier toza ebele mibali bamike so mobali azwi temps ya kobimisa mbongo na ye abala yo alatisa nord c'est pas facile hein? eza facile te sikoyo maman faut opesa mobali no valeur bombaka mobali na lokola poche ya pantalon ya jean okobomba 100 dollar 1000 dollar moto akoyeba aza te ocomprendre eh, mwasi azalaka toujours oprotege mobali na yo kolelaka bino baloba te so mobali no aza na baerreur obengi ye chéri na mwa mikolo tosibana bien te fo toluka docteur moko asala nini atraite yo comme ça likata esala nini etelemaka eza bien sosungi mobali na yo eza bien merci patapata comme conseil mpe tokobakisala bandeko na biso bafemme mariée euh, mama ntango oyebi koza femme mariée yeba ndenge nini ya kobatela foyer na yo komitika te bapapa mpe ntango obali mwana bato aza nanu elenge yeba ndenge nini ya kozala na ye oyebi elo ndenge aloba eh. erreur basi ya poto basi ya kini bosala yango wana so mobali apesi yo mbongo osala mwa business na yo yo ozwi mbongo mwana okesala yango foto wa libomo ozwi mbongo okolesa bamusicien bamusicien wa libomo bien mosiko nomemi basentiment na yo kitoko te euh, baye bolingo peut-être peut-être tokomi euh, presque na fin émission peut-être peut-être euh, comme d'habitude émission na biso eza nango bongo pesa eloko ozwa eloko lelo nga mpe naopesa nga eloko mpe nazwa eloko esala nga c'est bon quoi babi neti nzambe nga nanga célibataire pardon biye nani célibataire so topesani biloko monike eza yango normal sikoyo bio marie mobali nyonso olela kuna biloko panzani merci merci on est presque à la fin de notre émission ouais ouais euh, par là je dis euh, merci beaucoup à mon, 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 mon DG euh, Suçon de Paris. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Suçon de Paris TV. Donc vous allez de suite. Bye! Oh. À la prochaine.